Aha, mboka oyo etika bakoko na biso tobatela yango bandeko. Mboka oyo etika bakoko na Afrika, mboka na biso. Mbote na bandeko banso bazwili bakoya kolanda vuva mu television etando ya boyebi, etando ya bwanya, etando oyo eyeli biso makoki maye maso oyo tobungisaki kasi na nzela ya vuva mu television tokoka bongo lisusu kozongela boyebi bwa biso, tokoka lisusu kozongela bwanya na biso oyo tobungisaki wuta bakoko na biso bazalaki. Matondo mingi toyebi ete bozali ebele baye banso oyo bolingaka bongo emission na bino kitoko mikanda mia boyebi. Solo toyambaki ba remarque na bino, toyambaki pe ba félicitations na bino. Oyo ezali vraiment kotalisa ya solo ete bozali ebele oyo bozali bongo vraiment kolanda emission na bino mikanda mia boyebi. Tozongisi matondo ya mingi na bandeko banso bazali ko soutenir biso na musika na nzela ya balosambo pamba te balosambo na bino ezali kosala ete biso tata ntsumbu tango nyonso tokobaka na kozala na bokasi tokoba pe tango nyonso kokolisa boyebi oyo tango nyonso banoko kumbela bino tango nyonso tokozala liboso ya etando ike na ntina ya komemela bino emission na bino bolingaka mingi mikanda mia boyebi. Ya solo bandeko eloko eleki motuya na bomo ya bato ezali bongo boyebi. Pamba te soki bozangi boyebi ekozala bongo kokoso po bokoka bokozwa biyano na maye maso oyo kotungisaka bongo bomoi bwa bino. Tokopesa bino ndakisa pamba te na nzela ya boyebi nde moto akoyeba ete likambo oyo ekomeli ngai esengeli nasala boye to nazongisa boye mpona koka bongo kozwa biyano. Kasi kozanga boyebi ekomisaka moto lokola mongambo oyo babwaki na kati ya bassin ya mungwa. Azoyeba te nini esengeli asala po amibikisa. Solo boyebi nde ezali kokumbela biso biyano na maye maso oyo bazali bongo kotungisa biso. Lelo ebele ya bayindo tozali kokoka te kozwa biyano na maye oyo ezali bongo kotungisa ekolo na biso. Ndakisa na bakoko so tozali kokuta nango bokono ya lolenge na lolenge banzala maye maso ya mabe na kati ekolo na biso. Mais tozokoka tango nyonso kozwa biyano te pamba te boyebi nde ezali kozanga biso. Kasi biso dolakaki bino ete na nzela emission oyo mikanda ya boyebi tokokumbela bino baboyebi ya solo oyo ezali bongo na kati ya mikanda oyo ekomama na ntina bongo ya kolamusa bongo makanisi na bino bayindo na ntina bongo ya kokumbela bino boyebi oyo kosunga bino mpona kopesa bino biyano tango nyonso na mai oyo bozangi koyeba to na mai oyo ezali bongo kotungisa bino. Solo bandeko mbaleleki totangelaki bino buku ya kitoko oyo bino bosepelaki nango oyo esalaki ete botinda ba remarque na bino po tokoka bokoyamba yango. Totangelaki bino bongo buku ya mbela. Solo buku ya mbela etalisaki bino maye mingi. Tobandi bandeko tolandaki pe conférence ya Nesongi ya nzela elongo na bapanzi sango. Bakobaki pe lisusu na koparacheve kaka maye oyo etali eteni ya ndambo ya buku ya mbela. Pamba te babetelaki biso bongo histoire ya le 4 janvier 1959 na mozindo na yango oyo ezali pe moko ya eteni ekomaki bongo na kati ya buku ya mbela. Kasi lelo toyebi ete bozali ebele bozali bongo tuna tata Ntsumbu nini akokumbela biso mokolo mwa lelo to mokanda nini akokumbela biso mokolo mwa lelo eske akomemela biso mokanda oyo deja tangaki to lelo akokumbela biso bongo mokanda ya sika. Solo bandeko balandi botsa vraiment mitema na mai lelo tokumbeli bino mokanda lisusu ya kitoko lisusu pamba te emission mikanda mya boyebi toyelaka bino tango nyonso mikanda ya kitoko oyo kokoba tango nyonso na kolamusaka bongo makanisi na bino. Solo lelo mokanda ni tokumbeli bino ezali bongo mokanda ya voici l'arme de la colonisation en Afrique. Mokanda tokumbeli bino lelo titre nango ezali voici l'arme de la colonisation en Afrique. Monduki nini basalelaki po bakoka bongo konza na yango Afrique. Monduki nini totala munduki nini o basalelaki po Afrique koka boko nyatama te koka bongo kokonzama. Solo mokanda o tokomemeli bino ezali bongo mokanda ekomami epai ya Nesongi ya nzela mfumu pusu oyo bazali kolala te tango nyonso bazali koluka lolenge nini bakoki kosala mpona kolamusa bongo makanisi ya bayindo. Lolenge nini bakoki kosala po bakoka susu kokumbela bayindo boyebi oyo babungisaki wuta bakoko na bango. Yango tango nyonso na emission mikanda ya boyebi to pousa na kapembeni ya mikanda nyonso ezali ko contribuer na bolamu na biso bayindo. Nde lelo na kati ya emission na bino mikanda ya boyebi to witi kotangela bino lelo to kolobela voici l'arme de la colonisation en Afrique. To ko umela te pamba te lokola ezali emission ya mikanda
tokoba koyeba mozindo nini mokanda oyo ememeli biso mokolo mwa lelo nde biso na bino tokota bongo na kati ya mokanda tofongoli bongo mokanda na biso mpona koyeba monduki nini oyo basalelaki mpo afrike ekoka bongo kozala colonise to ekoka bongo kozala ya koniatama tokoti na bino na mokanda oyo bakomeli biso balobi quelques facteurs importants sur la vie de l'homme Oezali na ebandeli ya mokanda. Balobi quelques facteurs importants sur la vie de l'homme. Aba pesi biso bandimbola ya maye mosusu otango mosusu tolobaka yango mais tozangi pe na koyeba yango. Ya liboso balobi la recherche. Recherche et la kisakanine. Toko luka koyeba et la kisakanine. Balobi la recherche scientifique amène l'homme à découvrir les choses cachées, anciennes ou nouvelles, les mystères de la vie, etc. etc. La recherche scientifique amène l'homme à découvrir les choses cachées, anciennes ou nouvelles. Le mystère de la vie. Boyebi ememaka mutu na koyeba maima bombama ya sika to maima bombama na kati ya bomoi ya batu. Elle donne aussi la connaissance. Certaines personnes ne s'inspirent que sur les ouvrages des autres. Dans cet aspect, il ne s'agit que d'une recherche limitée sur la pensée des autres auteurs, alors que nous parlons ici de la connaissance universelle. Oezali bongo ndimbola ya recherche. Toke na ndimbola ya mibale, la souffrance. La souffrance fait raisonner l'homme. Tantôt lui donne le courage, tantôt la faiblesse ou encore un mauvais aspect qui les rend mauvais, méchants ou désobéissants. Elle donne aussi l'esprit de revendication et permet à l'homme de prendre conscience pour la conquête de son autonomie personnelle et incite celui-ci de s'en débarrasser par tous les moyens pour l'amener tantôt à poser parfois des actes incontrôlés. Et loko ya motuya oyo et sengel to simba vraiment la définition de la souffrance. Balobi la souffrance fait raisonner l'homme. Donc il passe et la musaka to et balusaka makanisi ya moto. Tantôt et pesaka ye courage. Tantôt bolembu ou encore mauvais aspect qui les rend mauvais. Méchant ou désobéissant. Mais biso no sepela mingi na bandeko souffrance et même biso mingi na bokasi ya koluka lolenge ni sengeli to sala pona kolunga bongo na kati ya kokoso wana pamba te muto azali na pasi esengeli osala bokasi elongola yo na ta oyo zana ngo esengeli luka de voies et moyens solution ni esengeli osalela po longa bongo na kati ya souffrance oyo zali na yango ndenge lelo biso ba komali tozali na kati ya souffrance esengeli to balusa makanisi na biso to luka to yeba nini esengeli to sala po to longa bongo neta oyo tozali nango epesa biso aspect ya reposer ba acte moko incontrôlé te biso e ramener biso plus que na raison ya koluka koyeba nini esengeli to sala po to longwa na eta oyo tozana yango ya misatu balobi définition ya pauvreté. Balobi la pauvreté rend la faiblesse de l'esprit, la mendicité, l'ignorance. Elle favorise davantage l'exploitation de l'homme par l'homme, fait accepter celui-ci n'importe quoi, donne naissance à la haine, la jalousie, la séparation, la prostitution, les vols et la détresse. Batali sibiso pauvreté et mimaka faiblesse ya esprit. Pambate et comme mayo mutu na kati ya haine ya koyina mutu aza pembeni na yo preuve aneto mona ka sika o pauvreté renyaka makasi haine pesa la kamakasi preuve ane na mabele Afrique et surtout na mabele na biso ya Congo to na mboka Congo o mona ke toyina na entre biso na biso ba congolais zalaka mopaya ko huta libanda aye asali entreprise na ye azui yo congolais ndakisa ti au directeur mais yo congolais rolinga te bande kono congolais bazo ba salaire ya malamu contenu ya système o mopaya ta kati na biso lokola ba maintenir biso na kati ya pauvreté ko sala ete bolingo kati na biso ko kozala te to ko bana tango nos ko ina
o là où pauvreté ezali haine nde emonanaka na kati ya bato biso moko totala kaka esika oyo tovandi omona kaka soki ndeko moko songola aza na makoki baoyo bazangi yango babandaka ntango nyonso kotalela ndeko wana na lisu ya mabe mpo na nini mpo pauvreté ememaka jamais bolamu na kati ya bato me ememaka kaka oyo babengi haine to likunia balobi ememaka jalousie oyo bandeko na biso bakongo babengaka ketu ememaka séparation yalakisaka nini lokola ya zwa azalaka kuna balobi na biso ememaka prostitution kindumba tozomona yango lelo ebele ya basi mpo ndakisa azangi eloko ya kolia andimi abima libanda mpo ateka nzoto na ye pauvreté ememaka biloko wana ekomema oyo babengi vol to kimoyibi or moto azangi aza na kati ya pauvreté lokola atali devoirs et moyens eloko ya kolia eza te eloko ya kosala eza te yango tokomona lelo na kati ya mabele na biso kimoyibi ekomi makasi ti meme na bayo bazali kokamba biso lokola Congo ezali pays pauvre pauvreté eza te lié na richesse na biso doza te Congo mabele ya Congo eza na makoki na yango mais lokola makoki na yango bayimboka bazobénéficie na yango te oyo erande bango pauvre nde kosala ete ata moto akomi mokonzi quelque part mais lokola mabele ya Congo baranda yango pauvre ata moto akomi mokonzi azokende kaka na koyiba. Donc là où règne la pauvreté nyonso oyo balobi awa yango mpe emonanaka na esika oyo pauvreté ezali balobi awa ememaka mpe détresse bakobi balobi elle nuit à la santé réduit les jours de la vie de l'homme défavorise la croissance et la connaissance de ces derniers voire même son épanouissement moral. Ainsi, elle pousse l'homme à pénétrer le monde des illusions. Et elle y ramène aussi à ne considérer qu'en premier lieu les problèmes de la bouffe. Raison pour laquelle la pauvreté incite l'homme à consommer n'importe quoi, tant sur le plan spirituel que physique. La pauvreté amène l'homme à se faire manipuler, à subir l'escroquerie et l'expose gravement à l'état de l'imbécilité et de l'inconscience. Ya solo bandeko balobi pauvreté et défavorisaka croissance et connaissance ya moto to bandi moto azolia bien te moyen nzoto ko suko zwa makoki ya malamu po ko rabongo kotombwa ne kozala te or moto aza na kati ya pauvreté moyen apusa makanisi na ye mosika eza te et ko limiter connaissance na ye pamba te ye eloko liboso bandaka komona ezali bongo bilei solo bandeko esika bozali to bandi bopesi biso raison pamba te place pauvreté ezali eza kokoso bato bako bako pusa makanisi na bango musika pamba te mutu alete banda tongo akopusa makanisi na koluka koyeba nzete oyo to mabele oyo to libanga oyo ekumbaka ni te lokola nano alete susi na ye kozala ke aluka azwa ta matembele azwa ta mikebuka azwa ta ndakala ya kolia oyo kotunga musuni na ye yambo akwa boko pusa makanisi na ye musika kasi bandeko lokola télévision ezalaka ngunga to koti na bino vraiment na kati ya mukanda po to robon koyeba nini vraiment mukanda oyo ekumbeli biso na mokolo mwa lelo tokei bongo na introduction na biso ba yebisi biso boye réfléchir c'est entrer en contact avec le monde spirituel kokanisa ekotisaka biso to etutanisaka biso na mokili ya molimo car la réflexion est synonyme de la pensée. Or celui qui est en train de penser oublie son corps physique et travaille par son esprit. Ainsi la réflexion conduit à la connaissance de même qu'à la découverte de faits. Balobi makanisi ekumbaka moto na contact na mokili ya molimo pamba te kokanisa nde esalaka ete moto abosana nzoto na ye ya mosuni mais asala mingi bokasi to afaire travailler se mingi molimo na ye ainsi makanisi to réflexion esalaka ete moto
aluka na koyeba mayeto makambu lolenge yango ezaleli to vérité ya likambo. Balobi, beaucoup de gens en Afrique se posent souvent des questions sur les problèmes de leur vie. Quel coup irons-nous après la mort? Dieu attend-il nos gémissements? Voit-il quand même notre état de vie précaire? En rendant visite à un frère ou une sœur à l'hôpital ou à prison, soit encore en assistant aux funérailles, nous nous posons des questions telles que: jusqu'à quand continuerons-nous à vivre dans ces situations misérables et alarmantes? Si bien que nos frères africains christianisés, quant à eux, se posent cette question, à savoir pourquoi Jésus tarde-t-il de revenir? Car selon eux, c'est à lui qu'appartient la clé de la vie éternelle et du paradis. Puis, c'est par lui qu'ils sont sauvés et libérés. Pour les musulmans et les bouddhistes, nous pensons qu'ils doivent se poser des questions contrairement. Donc, ils se posent des questions contraires aux chrétiens. Au fait, et ne croient pas que le sauveur des chrétiens soit le Fils unique de Dieu qui détiendrait la clé de la vie éternelle et du paradis. Donc pour eux, iront-ils en affaire? Tout ceci démontre l'aveuglement des Africains. Ah bah yebisi biso ete ebele ya bandeko ba mituna kamutuna ba pasi oyo to situation oyo toza nango lelo ekokoba ti mokolo nini. Kasi mpona bandeko oyo bake na ngambo ya christianisme, bandeko bayindo baza christianisé, mpona bango balobi ke kokoso oyo to pasi oyo ekosila mokolo Yesu akoya, pamba te ye nde moto asimbi fongolo ya paradis. Kasi na buku oyo balobi ba musulman to ba bouddhiste bakose pose question oyo lolenge moko te na ba chrétien, pamba te ba bouddhiste to ba musulman mpona bango eza Yesu te nde azo détenir clé ya vie éternelle to ya paradis. To yete azo détenir clé oyo kosala ete bato balongwa na souffrance lelo lobi bakoka bokozala na bomengo. Ba musulman to ba bouddhiste bako poser question oyo de même façon te na ba chrétien. Mais nyonso misato ezali ba religion oyo ekomi na mabele na biso. Or ba yebisi biso awa ete tout ceci démontre l'aveuglement des Africains. Pamba te ba Africains musu baza na kata christianisme, ba musu baza na kata bouddhisme, ba musu baza na kata islam. Ba Africains baza na kata christianisme pona bango souffrance oyo to pasi oyo toza nango po ko raboko sila eza kaka na bozongi ya Yesu pamba te nda simbi clé. Mais ba oyo baza na kata islam bango bakomona te likambo ndenge moko na ba chrétien to ba christianisé. Ba yo baza na kata bouddhisme bakomona lolenge moko te na ba islamisé to na ba christianisé. Mais ba religion nyonso wana eye ezwi kaka ba africain e kaboli bango biteni wana misato. Balobi oyo ezali kotalisa miso ya kokangama to aveuglement ya bayindu. Pamba te ba religion so misato eye mais ezali kolimbola makambo lolenge moko te. Mais biso na bino tokoba na bino na kati ya mokanda. Balobi, c'est pourquoi avons-nous pensé d'écrire, car il est important d'en appeler à la conscience de nos frères noirs, quelle que soit l'appartenance religieuse, de chercher à se libérer de l'emprisonnement moral et spirituel que les colonisateurs nous ont placé. Mokomi ya buku oyo alobi ete soki azwaki likanisi ya kokoma mukanda oyo ezali po akoka bon kolongola bandeko na biso bayindo na kati ya boloko ya makanisi oyo ba colonisateur to ba konzi to ba niaki ya bayindo bayaki na yango na kati ya mabele na biso pe akotisaki na kati na biso. Solo lobaka tango nyonso eza na moto mosusu alali alamuki azoluka akoma mai oyo ekobebisa bomo ya bato. Moto mosusu alali alamuki azoluka akoma mai oyo ekoflate bato po bato bakoka bokopesa ye makoki to bato bapusa na pembeni na ye. Kasi mokomi ya buku oyo alobi akomi mokanda oyo te pona kolia na komela, mais akomi mokanda oyo pona kolamusa makanisi ya bandeko na ye bayindo po bakoka bokolongwa na kati ya boloko oyo ba colonisateur bayaki na yango.
oyo basalaki ete biso na bino tokoka bon kozanga boyebi atako tozomona bakokoso na liboso na biso mais tozokoka te komona yango mpona nini mpo bakotisaki biso na boloko ya makanisi. Bandeko c'est mieux ozala na boloko ya mosuni mais boloko ya makanisi eza kokoso mpo kokobima na yango. Mais soki moto ya boye azwi initiative ya kokoma mokanda oyo kosala ete ebimisa moto na boloko ya makanisi, tobandi ata bakonzi ya mboka na biso tosalaka makasi bato bazokoma mikanda ya boye, tozwa mikanda ya boye topusa yango pembeni ya bilenge, tozwa mikanda ya boye topusa yango pembeni ya bato. Mikanda oyo ezali kolamusa makanisi ya bato. Pamba te lelo na biso bayindo eloko eza plus grave oyo esalaka moto moyindo miyeba te ndenge mokanda ekomeli biso eza emprisonnement moral makanisi. Kasi tokoba na bino na kati ya mokanda pamba te mokanda yango moko epesi bandimbola nango na pole nyonso. Balobi, l'intérêt que nous portons à ce travail est dû au fait que de nos jours ils sont nombreux qui se disent chrétiens ou croyants sans pour autant savoir les raisons qui nous condamnent dans cette misère noire et cherchent des prétextes, des raisons non convaincantes aux éveillés. Malgré acceptables par les endormis dans la Bible, le Coran et autres livres des religions étrangères. D'où l'impérieux devoir à cette période décisive de la vie où le monde est en pleine mutation afin que l'homme noir puisse sortir définitivement du sommeil. Bandeko, solo mokomi mokanda oyo, lelo bato komi koloba mingi, monde est en pleine mutation. Pouvoir dirigeant ezo longwa na Occident, ezo kende na Orient. Mais mokomi ya buku oyo akoma yango utakala. Bandeko baladi tokoloba mingi te biso tozotangela bino kaka na mokanda esika bino bozali bofongola makanisi na bino bofongola matoi na bino pona koyoka maye nini mokanda oyo. Voici l'arme de la colonisation en Afrique et komeli biso kasi tokoba na bino biso na bino na kati ya mokanda pamba te mokomi mokanda lobi aya kolongola biso définitivement na kati ya pongi oyo ba colonisateur bakotiselaki biso na nzela ya ba religion to na nzela ya ba livre sacré oyo bamemelaki biso tokoba na biso na bino na kati ya mokanda. Balobi car ce sommeil profond dans lequel l'on a plongé les noirs est dû à l'acceptation aveugle par les Africains des religions étrangères sur la terre que nos ancêtres nous ont léguées, ainsi que toutes les idéologies colonialistes. Tels sont les objectifs poursuivis dans ces textes. Tobandeli paragraphe O. Balobi, car ce sommeil profond dans lequel l'on a plongé les Noirs est dû à l'acceptation aveugle par les Africains des religions étrangères sur la terre que nos ancêtres nous ont léguées, ainsi que toutes les idéologies colonialistes. Mokomi ya mokanda oyo alobi ke soki akomi mokanda oyo pona kolongola biso na kati ya pongi ya mozindo oyo mopaya akotisaki biso, oyo mopaya amemelaki biso, oyo mopaya akotisaki na mabele bakoko na biso batikelaki biso. Bandeko moto ya boye tobandi esengeli kaka totsai baboko pamba te bele ya bato balobaka ke ba colonisateur bango nde ba contribuaki na kati ya bomoi na biso. Mais totala mabele na biso lelo omona ke mabele na biso ezaleli nyonso zo rene na kati ya mabele na biso ya kimoyibi ya kindumba ya kobomana ya nyonso ya mabe ezaleli o mopaya ayelaki biso. Kasi mokomi buku o alobi ke souci na ye ezali alongola biso na idéologie oyo ba colonisateur bayaki na yango kotsa kati na mabele na biso oyo bakoko batikelaki biso. Moto ya boye fumu ne songi ya nzila tobandi bandeko esengeli kaka kotsa bango maboko kasi biso na bino tokoba na kati ya mokanda. Na chapitre 1er balobi na biso l'Afrique mère de l'humanité. Mabele Afrique nde mama ya mokili. Balobi l'Afrique est le berceau de l'humanité. Cela nous explique que l'Afrique est la mère de l'humanité,
car elle renferme tout ce dont l'humanité a besoin et que l'on y trouve les traces de l'homme les plus anciens. Mabele Afrique nezali mama ya humanité. Pambate azobomba maemaso o mokili eza nango posa. Bandeko esika ona komeka moke kosekisa bino. Tango babetaka lisolo ya Noé sala bato. Mais tout na mutuna Noé azaki na mabele nini? Po Noé azaki na Afrique te. Or, eza na biye muso azali na kati ya mabele Afrique ndakisa nyama lokola okapi. Na Asie azati. Azala kaka na Congo. Pambate babi Afrique ezo renfermer nyonso o mokili eza nango posa. Mais tango Noé asalaka bato na bango. Azwaka okapi wa pambate ne lekona avion ezalaka te. Pour se déplacer vers RDC, pour qu'on à la RDC. Nous avons contredire biso azati. Babe nyonso omo ki les a pour ça na kati ya mabele ya Afrique ezali. O ezali kotel ça et ya solo Afrique ezali mère de l'humanité. Kastoko banabino na kati ya mukanda. Balobi être maman c'est être plus âgé que ses enfants. Donc l'Afrique est plus âgée que ses enfants, c'est-à-dire d'autres continents et civilisations. Être maman, c'est être plus âgé que ses enfants. Tant que Afrique, berceau de l'humanité. Europe, vieil continent. Siko, na maman, na moine, na koyi kozala bongo mokolo. Tubanzi, lokola balalisaki ba africain pongi. Ba kote ki biso na kata pongi moko profond. Ozo sala ete moyindo ta ba yebisi likambo boyi. Mais lokola ça déjà la carte ya pongi azolo baka na bindoti lazo yeba te maya zolo. Berceau de l'humanité et bandeli ya mokili. Ce qui Afrique c'est bandeli ya mokili. Elingo bake mikili na so ko yana sima e kozala bana ya kozala ka mokolo nango. Mais ce qui Europe e kozala vieil continent par rapport ya continent ni. Bandeko mikanda ya boye na bande sika bozali mingi bosusumuki ya po boye bakango te. Berceau de l'humanité. Tu dis que na kati ya berceau na vanda kuna bébé ebandeli ya mokili. Ebandeli ya moto ezaka na berceau. Kasi tokoloba mingi te pa mate mokanda yango moko ezo limbola. Biso na bino na kati ya mokanda. Malheureusement, l'Afrique demeure la plus misérable parmi les habitants de la terre. Et pour cause. Selon les blancs et les noirs christianisés, il ne faut pas se poser cette question. Car la Bible déclare que notre ancêtre Esaü aurait vendu sa supériorité à son jeune frère Jacob, qui a été béni à sa place, ce verset biblique, Genèse 20, 1 jusqu'à 20. Ou encore Jésus a dit dans Matthieu 5, 3, ceci errer les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Bandeko, selon bayo baza la kati ya religion christianisme ba indo baza christianisé balobi esengelite ko tuna motuna pona nini Afrique ezo demeurer na état o ya pauvreté. Pamba te koko na biso Esaü atekaki kibokulutu na ye epai ya ndeko na ye Jacob. Totelema nano sikoyo. Bandeko émission o mikanda mya boyebi ya solo eye pona kokumbela biso boyebi. Pamba te ndenge tolobaki ete kozanga boyebi ezali liwa. Me koyeba nde esikolaka moto azwa biyano to aluka ba solution na maye maso ezali kotungisa bombo na ye. Totelema nanu na lisolo ya Esaü na Jacob. Koko na biso Esaü. Papa ya Esaü, Isaac. Mama ya Esaü, Rebecca. Bango mibale baloposo pembe. Koma bakoki kobota mwana ya moto mwindu, mwana moko mwindu, mwana moko mundele. Tobanzi bandeko, ata bino na kati ya libota na couple. Papa ya mwindu, mama ya mwindu, mebobota mwana moko mundele. Seke moko na bina tricher. Na banzi libala wane kokota mindondo. Et plus grave, na kata lisolo ya Esaü na Jacob. Papa na bango Isaac azokoka ko distinguer te poali ya nyama na poali ya moto. Mingi bosutuki.
ata moto azali kizengi ya suka soka simbi poali ya nyama akoyebaki o poali ya nyama soka simbi o akoyebaki o nzoto ya moto mais papa o Isaac akokai ko distinguer Jacob na Esau te alobi boy oh mo Esau oyo Esau na poso ya moto tala degré ya lisolo babetela biso na Bible to bandi biso totanga yango to beta yango pe lisolo Esau Jacob akei papa ngai Esau papa palobi Esau mona nanga pusa na simbi boy ya solo malgré mon ngongo eza ya Jacob mais oza Esau poali ya nyama na poali ya moto na poso ya moto bandeko total sommeil profond o bakotisa baini to beta yango pe na lisolo ne sengo nyoso o mona ka bamba na tata azokumisa ke moto maili mazobeta lisolo ya bope liboso ya bato ebele bavandi bazomibenga mpe baintellectuel ke moto moko bazoko kodistingue poali ya nyama te na poali ya moto ndakisa bakoki kopesa bato Isaac kasi biso na bino oyo eza maloba ya mokomi mokanda tokoba na bino na mokanda bapesaki verset biblique bamiso balobi ke errez les pauvres en esprit car le royaume des cieux est à eux. Mais ce que mobola na molimo pamba te mosuni eza esalelo ya pamba mosuni oyo evraka kaka selon molimo pamba te molimo nda komandaka mosuni mais soki molimo eza pauvre corne ozani corne pe ozala pauvre royaume des cieux et sur mon nom pour beto le soleil loko mona te po ndimi oponani to ko bala bino na kati ya mokanda balobi soit encore ne vous amassez pas des richesses de ce monde où les vers et la rouille détruisent, où les voleurs forcent les serrures et dérobent. Amassez-vous plutôt des richesses dans le ciel, où ni les vers ni la rouille ne peuvent détruire, où les voleurs ne peuvent pas forcer les serrures ni dérober. Matthieu 6, 19 à 20. Comment il reconduire un espoir? Naki nous bomba makoki na ngai na mokili ya molimo o na omona te. Ni vers azakuna miyibi ba renforcer serrure te. Bato bayela ki biso mukanda oyo. Bato bayela ki biso religion oyo. Balobi ke biso to s'intéresser te na bomengo ya mokili. Mais tout la mikili na bango. Tongo midi pourquoi? Mundele awazo ya lo lenge nya na ko sala pona ko yiba diamant, ko yiba coltan, ko yiba cobalt. Récemment ka code minier et pesa ki vertige pa ya mundele. Soki siko ya te ya ki biso ke biloka mokili, to wela biloka mokili te, to wela mine kota bomengo na biso na mokili ya molimo. Mais balobi ke yonde mdo côté ya biso foza na ndakisa. Comment yo côté ya biso ke tota to considérer biloka mokili te. Tota mingi bomengo na biso na mokili ya molimo, mais yo moko o tonga ba immeuble. Yo moko lokola déjà yobi ke cobalt na kata RDC misu no se fungwa maki. Mundela la kate tongo midi poko. Koluka lo lenge ni na kosala poso matière première na kati ya RDC. Tango nosko pousse la pemeni ya bakonzi na biso. Soki mokonzi Afrika lobi ke matière première na mboka na biso kozwa. To pesa exemple même ya Côte d'Ivoire. Ya mokonzi na biso Bagbo. Tango loba ka ke cacao ya Côte d'Ivoire esengeli boya ka kosoma. To mona ki armée française to ba France makambo sala ki mokonzi na biso Bagbo. Siko bino boteyi biso boye awa boteyi biso ke biloka mokili eza na tina te to préférer min ko tsabo mengo na biso na mokili ya molimo mais bino moko bateyi mais bino bozo yiba tongo midi poko kino lelo bolingo tika te tout cas to moni clarté mais biso na bino na kati ya mokanda. Ceci selon interprétation abusive des porteurs de la Bible aux Africains que ces derniers sont des pauvres de cœur ou en esprit, puis sont condamnés dans la misère absolue. En effet, ces références bibliques ne sont que des pièges tendus pour capturer injustement les noirs naïfs, qui ne sont pas en réalité concernés. Pour avoir été culpabilisés forcément, nous constatons avec regret des conséquences néfastes qui pèsent sur nos foyers, telles que la désobéissance des enfants vis-à-vis de leurs parents. Na maimaso obayela kibiso toyoki mokanda lolenge yango elimbole libiso kasi tokoba na bino kaka na kati ya mokanda. Il faut également déplorer la dépravation des mœurs au koto
tozolela nango mikolo na mikolo. Lelo mibali na mibali bazobala, basi na basi bazobala, ba directeur ya ba programme totalaka na ba chaîne bazota film ya moins de 18 ans na moi tango ba papa na maman bake misala bana batikali bana ya moins de 18 ans ba la TV, et surtout ba bouquet ba memeli biso. Et là teli ya mibali pe la teli ya basi okomona mwana mobali akitisi coupe na eto pantalon na tina se akomi kotambola lokola mutazana hernie bilenge banengwa coupe oyo ya se bolimbi sipona baboti oyo bozolanda biso pe bakulutu mais akozwa coupe na ye oyo ya se abimisi yango libala. Donc bolumbu ya mibali na ya basi ezali susu na sonité dépravation des mœurs. Moto akoti studio musicien abimisi mbongo responsable papa ya bana, mais po asala kaka nzembo oyo ezoyemba bolumbu ya basi to bolumbu ya mibali ezali leo nyonso wana bayelaki biso yango koyela. Kasi mokanda oyo biso tozobisa bino ntango nyonso ntango tomemaka mokanda liboso na bino toyaka na mokanda oyo te po totangi kaka lecture. Ici, Bobika Ratadatsum, tout Salaki, voici l'arme de la colonisation en Afrique. Te, souci na biso za la katan to bimela kabino mokanda, po bino ndebo luka yango. Bozwa mokanda oyo, boko ba, po biso na mokanda oyo, lokola télévision za kangonga, to zwa katango te ya kosilisa ngo tina suka. Biso émission oyo mikanda mi aboyebi, ezaka kapona ko kundolela kabino mikanda ya malamu ko memela kabino yango. Mais bino pe bozwa ka musala ya koluka ka mikanda oyo biso memela kabino. Topesa kabino adresse tango nyonso avenue Ngiringir numéro 54A na commune ya Ngiringir, direction Chaba pe Gambela. Mikanda oyo ezali elelo ebele ba para bazolela elateli ya mibali pe elateli ya basi bizaleli mingi. Mais munduki nini oyo esalaki ete lelo Afrique eza toujours maintenu na critique to na ezaleli oyo ya bosoto boye bamemela ki biso mokanda oyo komeli biso yawo bandeko tokene musuka kasi biso na bino tokoba na kati ya mokanda na se abalobi na biso. Il faut également déplorer la dépravation des mœurs, mais certaines personnes pensent qu'il ne faut pas se poser des questions sur ces constants puisque c'est de la tentation divine comme mécam. Na se bake na biso na mutuna, quelle est l'origine de la peau noire? Awe sika bulu yeke kotaka. Ne sika oyo na pesi papa na ngai kia mwanga na mbote. Pamba te nzembo ne asalaka na komitunaka e créer ba problème. Baluka kudutina niveau ya ko excommunier. Nzambe na komitunaka loposo moyinde uta wapi. Na banzi ebele tango nzembo wana bimaka po biso na tobota mite, mais nzembo wana baboya même nzembo wana beta na mabele na biso tango doza na République d'Israël. Papa ki amwanga na balukele ba problème na lolenge nyonso na nzembo wana kaka na komituna ka loposo moyinde uti wapi. Mais na buku o na banzi lokola mokomi ya komiango c'est que biso na bino tokozwa biyano awa. Question ezali, quelle est l'origine de la peau noire? Balobi, il ne faut pas se poser cette question, car nous sommes tous fils d'Israël, diront les uns. Pour les autres, nous sommes tous ici d'Adam et Ève. Soit d'accord, c'est Ésaü, le frère des jumeaux de Jacob, qui est notre ancêtre, aurait manqué la bénédiction de son père Isaac. D'autres encore disent que les Noirs sont les descendants de Cham, et la malédiction prononcée par Noé contre le fils qui lui a manqué du respect pèse encore sur la postérité de celui-ci. Ah! Motuna moko talebele biya. Moto moyinda uta wapi? Ah balobi bisolo toza bana Israël. To solona kina kulutu moko. Talabi mama Israël to Jérusalem. Papa. Jérusalem. Baoul ba yakuda benga ko Jérusalem tabi Yerusalem. Mboka ya Nzambe. Oh. Nabi Yerusalem mboka ya Nzambe. Mais Israël ezaka ka mboka lokola Congo.
capitale on babinga ka Jérusalem eza nazi soki ozwi avion kokoma kuna bim papa ya solo ngabi o lo tibo kansaka o Yerusalem mboka ya mwana na nzambe mboka ya eza mboka ya kuna pe ba guerre ezali biskro baza ba miyibi baza batu ya mabekoleka baza na mboka wana malamu kutu kumisa Congo mboka onza mapesa nyoso pe na reste mboka oyo okuta okapi mboka oyo okuta mangusta mboka oyo okuta safu surtout mikolo ebimi boli yango mingi mena Israël okapi azata comment ko vendre baka o mboka ya bule Yerusalem ba miso kutu bazwa Yerusalem ba longoli kombo ya mboka na biso ba congolais do mboka na biso village na biso ezaki na kombo mususu bango ba longoli kombo ya mboka na biso bazwa ba bambia kombo Yerusalem o Yerusalem papa sommeil profond o bakotsa bayi mokande lobi ke biso toza bana ya Adam na Eve bazaki na race nini kombo ya Adam na Eve banani batangisi biso yango a ezate ba colonisateur soki Adam na Eve bazaki ba koko na biso koko na ngai koko na ye koko biso zaki censé koyeba kombo nango biso zaki censé koyeba ke koko na biso Adam na Eve mais biso kombo ya koko na biso libota mais mupaya nde ya kotangisa biso yango pamba te kombo ya Adam na Eve toye koyeba ngo na 1491 arrivé ba missionnaire na 1485 ba baptisé mokonzi Nzingaku nde babandi ko te ya sango wana mais avant 1491 avant 1485 biso bayino toyeba kombo ya Adam na Eve te kasi mokanda yango mokozoloba biso na bino na mokanda balobi tozali pe bana ya Sham descendant ya Sham mwana ya Noé biso moko kaka bana Israël biso moko kaka bana ya Dana Eve biso moko kaka bana ya Esau biso moko kaka bana ya Sham ndiko bovana nanu bino mona na salon bofonga na mukana na bino wana question mo ikoza na 4 réponses te question mo ikoza na 4 réponses te en tout cas boluka biya no bino moko kuna po nyoso wana izaka ba prétexte o bazoluka pona ko lalisa bayo balala mais émission mikanda ya boyebi ekolongola bino na pongi ekosipolela bino maye oyo boyebi te pamba te titre émission oyo mikanda ya boyebi tokokumbela bino kaka maye ya boyebi kasi biso na bino na kati ya mokanda puisque Esaü ainsi que Noé ne firent pas des noirs, tout cela ne sont que des prétextes pour faire accepter la souffrance et la misère aux innocents noirs. Donc de telles interprétations plongent les peuples noirs dans l'ignorance de réalité des choses, afin que ces derniers puissent se laisser exploiter par l'air enseigné, blanc et pion noir. Donc, mon délai est qui était ce qui a causé dans Mayo Wana, que toza descendant, Yadan na Eve, toza bana Yadan na Eve, toza bana ya Sham, toza bana ya Esau, toza bana Israël. Toza na facilité à se cohabiter na bango. To baza na facilité à dominer biso. Mais lelo les missions mikanda ya boyebi. Ce que me benga ka israélite, ce que me benga koza mwana ya Dan, ce que me benga koza descendant ya koza mwana ya Esau, longwa na kati ya molili ya monene boye o bakotsa de pamba te bandeko. To lukaka mukanda o kasi biso na bino tokoloba mingi te pamba te mukanda yango moko ezopesa bandimbola clair toko balabino na mukanda balobi. Mais la Bible nous prouve que à part Adam et Ève, il y avait d'autres habitants dans l'autre côté du monde, car Caïn est le premier fils d'Adam et Ève, suivi d'Abel. Lors du meurtre de son frère, Caïn fut puni par Dieu et celui-ci déclarait que sa punition était grave et quiconque les rencontrera devait le tuer. Ma petit verset biblique, Genèse 4, 13-15. Donc, selon la Bible, à cette époque-là, Adam n'avait que 2 fils. Cela signifie que, d'après la religion chrétienne, il n'y avait que 4 personnes sur la terre. Moins Abel, il n'en reste 3. Mais d'où sont venus les hommes que Caïn suppliait Dieu de changer la punition, car ils seraient tués par les gens qui les verront en errance. Genèse 4, 8, 16. Na paragraphe oyo bandeko balamusi lisusu makanisi balobi à part Adam na Ève
ezalaki na bato mosusu na libanda ya mokili. À part Adam na Eve, ezalaki na bato mosusu libanda ya mokili. Baso bozwi mayo wana wapi? Mokomi a démontré. Alobi Adam na Eve babotaki mwana ya liboso Caïn. Baye kobota mwana ya mibale Abel. Et bakomi kaka 4. Tout ça la calcul biso na bino. Ndenge mokomi akomi. Sima ya Adam ya kobota Caïn na Abel babotaki subala mosusu te. Dans la Bible dit après 130 ans, mais avant 130 ans, azali kaka na Caïn na Abel. Dans le bitan Caïn abomi Abel, batika li 3 na mabele babande kovanda. Siko nzambe abengani Caïn. Et Caïn ebisi nzambe ke punition o pesinga eleki makasi. Et sika na kokende soki batu ba moninga ba osani bakoboma ngai. To tuna mutu na biso na bino. Caïn atuni ayibisi nzambe ke sika na kokende bato soki bamoninga bakobomanga. Siko bato Caïn bandai kobanga bautaki wapi? Po bango bazali ka 4 abomi mo batikali 3 babengani ya kobanga mutu te po ayebi ke baboti ne batikali esika kia kokutana ne bato te po mokili kala 4 personnes. Mais ya kokamwa awa balobi ke abangaki. Mais soki Caïn kobanga po azaki inconscient. Mais nzambe oyo amonaka maye oyo ebombama. Nzambe oyo akela mokili okoyebisa Caïn ke akende kozobanga nini. Mais mokomi alobi ke batiaki elembo pa ya Caïn ke moto dosa kobundisa Caïn ko venger 7 fois. Donc na nzambe pa yebite ke en dehors ya 4 personnes wala bato bazaki te. Masolo ya boyebetama na Bible. Yango matondo mingi na mokomi mukanda o. Matondo mingi na mokomi mukanda o. Po biso to zai bana mikie soko moni mupepe makasi ba mupepa Caïn. Siko koma Caïn komaki mopepe. Mais ye moko mopepa ke ko bala pa boti. Est-ce que mopepa ko bala pa boti? Akobala mwasi ya mopepa bota mwana mopepe. Mais aba bika bota ki mwana Enoch. E beli pe ba yeba te po lelo pe so tali ba mikolo so ba ke mopepa Caïn. Mais ya boiza na Bible. Ba licencié. Ba yo basali ba doctorat, batanga rape ma ya boy. Mais ba mona ka yango te ba sosola ka yango te. Pona nini? Ba kotisa biso na kati ya pongi moko ya makasi koleka. Ato tange loko tange okaka na bindotila. To banti boyebi bindotila mwana o ala muki azoloba loba ye moko ba wata musa ba yo azoyeba niti ma yazoloba. Mais mikanda oyo emiso o mikanda mya boyebi ekolongola bino na bindotila ekozongisa bino ba conscient. Kasi biso na bino tokoba na mokanda. Donc comme la sœur a dit que nous comprenons que c'est par mépris que les missionnaires porteurs de l'évangile de domination ont utilisé cette ruse afin de mieux exploiter les Noirs matériellement et spirituellement. Car c'est par ignorance que nous avons été mis dans une situation misérable par l'Occident et avons également accepté l'exploitation par ces derniers. Et ils ont ajouté que nous sommes fils d'Israël. Notre grand-père, c'est Abraham. Balobi tozaba na Israël. Oh tenga na za Congolais. En tout cas faut boya kango. Pour wana za même ko finga na moto akela ki biso. Biso tozaba indo, tozaba africain. Et sengi tozaka na lolendo ya mabele na biso o tata mokela pesa biso bilo mobenga kanzambe. Po mabele na biso za na maye maso. Solo esengeli tolongwa na kati ya ino okoko na biso Abraham. Mais toyebi ke koko za moto aboti papa na yo. To moto aboti mama na yo. Abraham komundele so za koko na so na ndengeni. So za koko ya mundele ta. Po Abraham tonga yaka na Afrique. Akutaka pe ba ino déjà ba misalelaka. Akozala koko na biso na ndengeni. Tokoba na kati ya mukanda. Balobi avec leurs associés. Vous prêchez que Israël est le peuple élu de Dieu. L'élection de Salim el Ah. Oui, ceux qui se disent israélites à se donnant à prier de la façon dont on nous a imposé par les Occidentaux, sont devenus fils de Dieu ou sont comptés parmi les 12 tribus d'Israël. Donc, ceux qui, au Sambeli, le Lengue, Bamindele, Bamimela, qui biso awa, au komi israélite, to komi mwana ya nzambe, babota maka mwana ya nzambe, to bako maka mwana ya nzambe. Donc, au komi parmi 12 tribus d'Israël. Kasi bandeko na mukanda otoko bakaka tokende bongo ko découvrir maye musu ba komeso na mukanda. Car la Bible dit clairement ceci, Israël c'est Jacob.
Genèse 32, 22, 29. Donc, Genèse chapitre 32, verset 22 à 29. Frère d'Ésaü et fils d'Isaac, qui a eu le nom d'Israël, qui mit au monde 12 enfants chez 4 femmes. Na Israël, on a beaucoup misaka. Abotagina na basi 4. Et puis basi 4, on faut yoka. Yaya na lek, inceste te wana. Donc, asangisi ko, azwi yaya, azwi lek, na ba servante mi bale ba pesa ki ye. Asangisi bango nyonso nzungu moko basi na ye. Et na bango abotaki bana 12. Moi c'est liboso, babi Léa, Rachel, Bila, na Zilpa. Moi c'est liboso abotaki ne bana mi bale. Ribin na Simeon. Et abotaki ne bana motoba, moi c'est liboso Léa, abotaki ne bana motoba. Ribin, Simeon, Lévi, Juda, Issachar, Zabilon. Oyo ezali bongo ba tribu. Toke na bino malema. Bo fongola miso, bo fongola na matoyi boyoka. Na mwasi ya mibale Rachel, abotaki na ye Joseph na Benjamin. Na Bila, abotaki na ye Dan na Neftali. Na Zilpa, abotaki na ye Gad na Aser. To bandeli sko bana ngo nyonso 12. Bo fongola matoyi boyoka. Ribin. Bo fongola matoya, Ribin, Simeon, Lévi, Juda, Issachar, Zabilon, Joseph, Benjamin, Dan, Neftali, Gad, Aser. Oyoki mumbunza, mutetela, mumbala, mutanda, mundibu, buzat, mongo. Mais si quoi, on met ça israélien n'engeni. Bana neso 12 batangi yao. Si quoi, yo bakela yo mongo. Ngwandi, mutandu. Mais yo moko naza israélien. Mais ozo finga moto akela yo moto ataki yo mutetela. Ono tetela ke mafumbe. Faut kozala ka fier. Ya kozala moyindo. Pe na tribu oyo tata mokela pesa ikati na yo. To ataki yo. Ba pesi na verset biblique oyo kokuta ba kombo ya bana o nyos. Genèse chapitre 35 verset 22 à 26. Ah, bah, commis par jalousie, ils vendèrent leur jeune frère Joseph pour l'Égypte. Ah, et l'autre, on va écouter qu'on a tout le bain. Et bien, le bac, biso baïno, tous les alliés, ma bec, mouté, ma beza, pas baïno, biso baïno, de teka bakoko na biso. Bakoko na biso, on a teka biso. Mais ah, to moni moto ali bosso, n'enge boye beli. Ah, bah, israélien, bah, teka ndeko na bango Joseph en Afrique. Donc, ils allaient louer la mondiale à côté, quand même, bandeko na yawa kumba quand même en Afrique. Ah. Bandeko kotanga mai ya boiti bo mitaka israélien eza komi finga ko finga nzambe. Comment ko mitaka israélien yo ko congolais. Makanisi ya boye, mokanda ya boye. Ya solo mokanda oyo Bible ba yela ki biso, ya solo eza vraiment munduki. Munduki oyo yaki mako bomba nde ba yindo. Donc, Moïse a mis l'ongwa africain, a mis ça israélien. Ti le lopéa, au moins Israël n'emboka ya nzambe, Congo n'emboka ya Satan. Mboka o nzamba pesa nyonso na reste oyo, mboka ya Satan. Ah, bandeko. To longwa na do matondo mingi na mokomi ya mokanda ya boy. Mfumu ne songi ya nzela, mfumu kusu kia munzala pana nangola. Matondo na tata mokeli ko pesa biso moto ya boy. Mikanda ya boy esengeli ezaka na betelo. Mikanda ya boy esengeli ezaka na porte ya moyindo nyonso. L'état na biso. Ministre de la culture et art. Mikanda ya boy esengeli bo valoriser. Ben mikanda ya boy esengeli bo memango na ba chaîne nyonso. Ba jari ya be mission boy. Po moto moyindo alongwa na kati ya pongi o ba kotsa po tango déjà moto mi bengi kaza israélien yango to mona lelo majorité ya ba kontinent surtout ba congolais lokola molimo nde kambaka nzoto mais molimo ekoma ya ba israélien nzoto etikali ya ba congolais ko pesa na ko yambe kozala te incompatibilité yango congolais koma kwa liboma ata zwi bo mengo azo penser que lona oka libanda
ato komi mokonzi na Congo mais lokolo za israélien moi travaille pour l'intérêt Afrique exact pour expliquer comment les israéliens faut bozonga ba africain lokolo explique comment ba israélien et là teli ya banengo là teli mibale beba pour nani esprit ya ba israélien bandeko émission télévision za kangonga télévision za kangonga tolaki bino mukanda oyo ezala mozindo makasi tokosala yango na bitende mibale émission eza mozindo yango matondo mingi na fumu nesongi ya nzela matondo mingi na vouvoir mu télévision matondo mingi na bakonzi ya vouvoir mu télévision pamba te ndenge bolobaka eza etando ya boyebi ya solo eza etando ya boyebi matondo mingi na bino bayebaso bozalaki liboso ya betando yiki mpona kolanda émission kitoko boye mikandami ya boyebi oyo ezali kolongola biso malembi molili oyo mondele atiaki kati na biso kasi ezali komemela biso pole oyo ezali kosala ete tolongwa na état de conscience matondo mingi na équipe technique oyo basungaki biso bazolala te ntango nyonso bazoluka mayele nyonso bakoki kosala mpo biso tokomela bino ya kitoko nyonso ya solo matondo na tata kwaku oyo bazwaki lelo tobengaka bango cameraman ya balongo matondo na tata futila pamba te bango bazalaki pembeni na conseil na maye mosusu mpona kosunga biso émission kwa bokoleka kitoko matondo mingi na 9 lumière tata ngala matondo mingi na tata ndombele bontale ntango tomonaka bino tokanisaka goligoso matondo mingi na tata luzayadio matondo mingi na cordon kivuya matondo mingi na bino banso bokoba kolanda manaka ya voir mu télévision matondo mingi na tata ntimba santé zonga déjà bokasi matondo mingi esika bozali en tout cas matondo mingi na bakonzi ya voir mu télévision matondo mingi na dipro matondo mingi na DG matondo mingi na bandeko banso bozaki libako ya kolanda biso esika bozali na banzi bosepele esika bozali bokoba kolanda manaka ya voir mu télévision liziba ya boyebi bokotoka ya boyebi ya mingi koleka kasi biso na bino tokutani na mbala ezali koya na émission na bino mikanda mi ya boyebi